Mbote bana papa Simon Kimbangu pe boye bolamu na programme na biso ya lelo ya le 30 mars 2021. Tozali kokende malembe na centenaire. Centre d'accueil Kimbangiste ezali ya kotonda. Bana ya papa Simon Kimbangu bauti bipai na 4 points du monde pona bokei na mboka nkamba na tina milulu minene o ezali kuna ndenge toyebi le 6 avril 2021. Na singi ngai na bino tolanda mai bazali koleka na centre d'accueil na tango oyo tozali. A province Sidou Bangi na doya kisasa na diboke akamba kwa fête le 6 avril 2021. Mon nom est Katoua Nambaza Kikwite, mukele journaliste Kimbangiste ya ville province ya Kikwite dans la province ya Kwilu. Betu kuisa sana na fête ya centenaire ya papa Simon Kimbangu ya kuyantraka na 1921 bubetre na 2021 centenaire melungana. Betu kusumata sana kubaka bimbangi na kumata na ngumanga kama na kupesa lukumu na tata molimo mos. Moyanja nchengoni mimera ka secteur nkar min kana centenaire mwapa ka centre d'accueil kana Yerusalem kama makuka fête date à le 6 avril 2021 centenaire à papa Simon Kimbangu. Estamos aqui no centro de acolhimento do Caçavobo, simplesmente em Kinshasa. Estamos a caminhar para a cidade Santa Incamba para vibrar o centenário da nossa igreja. Eu vos cumprimento todo mundo e todos os angolanos, o povo da Lunda Norte não esqueci. E Cafumbo não esqueci, o molho vou de na Cuincanda, o Gurinho. Kuma nga beya kotika mboka ko yawa na yepona kokenda na centenaire na Yerusalem. Uti mboka nipo? Touti précisément na territoire ya Bujala, secteur Bolingo, village natal Bida. Bon, les locaux pour Bakimani pour Tomatana Kamba pour fête le 6 avril centenaire à Ngoma Nabiso. Là aussi, dans France, la parole s'est arrangée. Ok, merci. Naye Mukamba Yerusalemi Mutiseke cha festa ya centenaire naia Mukamba Yerusalemi. Mingo moyanja nchemon mingia paka centre d'accueil nkana centenaire à papa Simon Kimbangu. Sama mo kafeta mingala ka wile cours biblique et comme papa Nyakudi Ferdinand et tu comme Secteur wa Kaseka Bambai, nji passer wa secteur. Njulo délégation wa Bantu basatume menu mwinai. Muchibilu chine na cha centenaire jukumbaje jabijumu kama bia église. Centenaire jumunyu shukulo babujima. Wa Kaseka Bambai milaye ya kutukumbaini batu kufika betu. Hapa tulimu centre d'accueil tulongo la formalité ya Lwendu. Jumwende no reverend Ndumbi. Paroisse Julunda, Mama Tombe, Kato Diacre, conseillère volontaire, Maman Nyemba Kabemba, conseillère AFPI, même passé de secteur, tout dit bien, tout bas, Fika Mumilaye, Watukuja Tikele Kasai Kabambai, Jessanga Jabun, Barba Milaya, Kutukumbaye Nabiet, Zambwania, Tumbishibwa, Balajiban, Batumishibu Baken, and Balu, Butamala Matanruka Tikalam, from the sector, Udumaka Sakabambai, Tubalombela Mafalma Benesha, Bitukumbaino. Papa nazako beta ba visa na ba laisser passer ndenge ba na bien témoignage ndenge ba tubazoke ne kamba nazo sala lisusu opesa su ba laisser passer oyo ba chaka na mituka musalonga nazo sala na kacha biro papa moyete omoni ngai mama na yo banana badaki musala 7 heures sikoyo 16 moyen kuta ko liezate po batu moyete vedi pesa
centenaire oyo kambo eza kotonda soki natali na bamboka na baintérieur bato batikali te. Vraiment, sur l'occasion, tous allés à Nantina Moussouté. Moi, na papa Simo Kimbangu Nyo, surtout Azali na fièvre, il y a festivité Oyo, il y a centenaire. Ce qui est moni biso, bandeko na bino Europe, to kitina mokolo ya lelo, ebele, ndenge centre Zali ko yiluka boye, eza na tina Moussouté batata ba maman, eza na cadre ya centenaire. To ye, pour na ko répondre na message Oyo, papa Simo Kimbangu Kianga ni molimo mosantu nzambe. Apesaki yango moni biso atako ba difficulté ba maman nga baza témoin ba ko témoigner oyo tout ba tracasserie to moni on a immigration mais to confirmer que eza confirmation te to moni kaka nde monene lisusu ya papa Simo Kimbangu ndenge azali nzambe to leki na kimia nyonso yango wana to tatoli yango kaka ndenge papa Patrick auti koloba en tout cas esengo eza na biso makasi esengo na biso eza makasi po ndenge toye awa ndenge tozomona centre d'accueil na sivino mobomona papa journaliste ndenge eza ya koyinda mpasa kotya lokolo eza te toza biso na biso abana poto tokomi na kimia nyonso na ngulu ya lemongo tata molimo santo franchement topansaki nango bongo te mpo tozalaki na kobanga non tosala voyage ya stress boye te mais na elikia na biso totiaka yango mpa ya tata molimo santu asali nyonso biso bana na ye tokomi na kimia papa azwa lokumu donc nde papa mete na sene na biso alobi bongo ngala uti paroisse ya blanc nil na mama papa na biso paroisse ya saint-ouen toza bana jeteki biso de devant boy oyo ba mbombo to jali omona po biso tosaka ba théâtre to jali donc ezaka bongo nde baba lobi te sengo koyoka te me vivre ngo na to komi na ngolo kote mais dimanche oyo lekaki awa non eza kitoko donc wapenda boyi na ye mbwa lingi te donc so amonaka na bilili ezalaka bongo bon sikosoka mokolo yango mokolo bakoko na biso bamama na biso batata na biso bazelaki likambo oyo bandeko na biso toleki bango na eloko moko te ezalaki mokano ya nzambe bazelaki likambo oyo mais biso tozwi chance mpo tata nzambe tosengi papa Simo Kimbangu Kiangani merci akomisa biso ti mokolo yango tosepela na ye elongo naza agent ya presse qui dit Ratelki Braza nazali directeur ya production ya Ratelki Braza donc to passer par Kin pour na kokende na mululu ya le 6 avril donc équipe d'avance namonaki que il faut na lega par Kin pour que tout matin ensemble na bandeko ya presse na fête na biso ya le 6 avril où to fêter centenaire et à l'église Kimogeste na uti kobenda mutuka munene po na mema bandeko na biso uti bana province tala kaka mituka mikolo na banzele ko mipasi yango na zazo mituka ya libanda pona tchaka bandeko na surtout ba surveillant na lingite ba surveillant ba raté fait le 2 na le 3 yango na zazo obligé ba surveillant ba ya kaba mataka na 10 000 ba kenen kamba bon nazali mondimi mais na sala kana parking comme chargeur ya mituka ya minene okay ya twadumene kambonga chokwe yakwetu kulonda tamle moyo kafofu akuna mone yetu ya tulumije tunaje munkama misandra ke wetu nditi sasa tata je na mone ke mwanda ada yosa jimeni yetu na wa nzamo chekwa ba tumbenswal muito fe ka fitu dia ka fitu kwezi da ka na wala yiche moya nye ciao OK bonjour Nazama Joséphine Diagne Nzamba chef d'équipe na Paris Blanc-Ménil en force na Kitty pour la centenaire donc pour le 6 avril to Kitty en force Blanc-Ménil les en force to Kitty parce que le 6 avril les a quand moko et bandega lingo mais a moko donc c'est pour ça que to yé pour te sensibiliser pour pas on appelle que Europe et ma casse to yé pour la tata Simo Kimbangu Kiangani donc centenaire des gars corona musique
botala esika tozali bomona tozali ngai kombo na ngai ezali papa Yannick Landu Nzamba naza musicien na Faki Blombele donc lelo soki bomoni nga na leki boyebi nga alobaka te mais nazwi maloba mpona kosensibilize bato nyonso ya Europe tozali toye mpona centenaire ya tata Molimo Mosantu lelo ezali mokolo monene mpona biso bakimbangisa nyonso ya mokili mobimba surtout biso précisément na Europe tomoni badega ya bamaladi oyo ndenge etouche biso na mokili mobimba précisément biso bato ozalaka na Europe mais tata Molimo Mosantu abateli biso esali biso mpe pasi na baninga mosusu oyo toyebaki bakendaki mais nzambe akotikaka bana na ye te yango biso tokiti toye mpona kopesa papa Simon Kimbangu maboko centenaire papa tozali mpona alobaki musée. Bon, bah moi mon prénom c'est Benjamin Nzamba. Je viens de la paroisse de Paris-Blanc-Minil et je suis musicien, je joue tuba. Bon, moi je suis venu le 6 avril parce que les fêtes il y a Lingomba, aussi centenaire. Mais malgré ça, bah difficulté niveau il y a frontières. Il y a beaucoup de gens qui sont pas venus, il y a beaucoup de musiciens qui sont pas venus, beaucoup de fidèles, même des autres mouvements, mais surtout au niveau de l'Europe, il y a beaucoup de personnes qui sont pas venues et j'espère que Dieu leur donnera la grâce de venir une prochaine fois à Kamba, à Kinshasa, à Congo. J'espère que niveau il y a frontières, ça va se rouvrir, ça va être normal. Et voilà. Faki oye, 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 ceinture, y'a papa toujours en avant, coûte que coûte. Ok. Tiko toza na fête ya centenaire, biso bana Yerusalemu toza na fête ya le 2 avril, baninga na biso bakendaki biso tozolanda. Amusu pe bakolanda lobi. Papa Simon Kimbangu kianga na kumsa, papa Simon Kimbangu kianga ni oye. Papa Simon Kimbangu kianga ni oye. Papa Simon Kimbangu kianga ni oye. Oye, oye, oye. Papa Simon Kimbangu kianga ni mwanda verera. Wazola, walendi zola. Kaka ye kaka, yani kaka, yani kaka, yani yokani, yokani. Vive les centenaires. Ya solo to landi. Centre d'accueil ndenge biso moko tomoni ezali ya ko tonda ko sakanate pona ko kende na milulu. Ya solo bandeko tokomi na suka. Soki bolandaki biso malamu pe na bokebi nyonso na micro ezalaki wa bino ndeko mama Fifi Ndongala na lisungi ya papa na biso Landu Alphonse kuna na mboka ya Kinshasa yende ata azalaki na biso na kamera. Botika la malamu nde tomonani na mbala ya sima.